Michel Mayabo. Abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. Je vous signale, nous sommes en direct de Congo Gold Télévision. Eh, Bobby, eh, chaîne, il y a Michel Mbayabo, chaîne oyo vraiment eza lokola ba chaîne nyonso te. Toujours na émission na bino oyo bolingaka mingi, tout sauf rien. Oyo ekumbamaka na nga moko mwana meta e mwana mboka na kombo ya Meta Immortel. Babi na émission tout sauf rien, tozalaka na ba sous-branche na biso ebele. Lelo toye na rubrique na biso tolobaka eh, face au Kinois. Face au Kinois, face au Kinois, lelo totuna nini, lelo tomemeli bino nini? Na face au Kinois ya lelo tozolobela eh, likambo etali relation ya mwasi na mobali. Est-ce que mwasi na mobali bakoki kozala bacamarade ou pas? Soki mpe bakoki kozala bacamarade, toyeba eza mabe to eza mpe malamu. À suivre. Ok, merci. Tozo continuer toujours na baquestion na biso. Toza na ndeko na biso awa. Mbote. Mbote, maman journaliste. Tokoyeba nkombo no nani, osalaka nini? Ah, moi, je me nomme mon nom de Fab Ankonga. Bon, excusez-moi pour moi français. Mais comme on a Fab Ankonga, je suis chanteur, artiste et musicien chanteur. Ok. Ok, merci, ça tombe bien. Bino mpe boya balanga nzembo, bato boyembaka. Tongi toyeba, est-ce que kicamaraderie ya mwasi na mobali eza malamu to eza mabe? Soki eza malamu, oyebisi biso pourquoi eza malamu. Soki mpe eza mabe, oyebisi biso pourquoi eza mabe. Bon, camaraderie ya mwasi na mobali eza malamu quelque part, mpe eza mabe, parce que neti nga nazala nanga bacamarade ya basi neti Christelle Nzuzi, napesi ye mbote passant, et baza mwa kutu mwa ebele, banana Kaja. Malgré toyaki amitié en amour, mais tokoma so baami normal. Ozalaki amitié en amour. Donc camaraderie ya mwasi na mobali, faut ezalaka amitié en amour to oyo kozala mpe kaka simple, kaka amitié boye? To ye nalobi bongo parce que natangi nkombo na ye. Bon, amitié normale eyali neti Christelle Nzuzi, c'est mon ami, azali mwana mwasi, eza nango normal. Mais mabe nde ya bafille oyo bazalaka ou bagarçon bazalaka aza ami entre ye na mwasi, azocalculer mabe. Mais eza mpe na bamisusu bazala na bango, aza ami na ye kaka. Donc amitié entre femme et l'homme, ça peut exister, ça peut exister. Ok, merci. Sikoyo oyebisi bandeko na biso ke camaraderie ya mwasi na mobali eya nango mabe te, c'est ça? Ben oui, eza nango mabe te, eza vraiment mabe te, eza vraiment mabe te mpo na nga. Ok, merci. Baloba soki okutani na moto ya ndembo, eh, bato ya ndembo mingimingi babetaka na bango ndembo te, mais soki okutani na moto ya lisolo, tobengaka bato ya théâtre, eh, avant kende mwa comédie elekaka. Mais soki okutani na alanga nzembo, mwa kunga moke elekaka mpe, esalaka mpe bien. Mwa kunga moke esala mpe bien. Ah, mwa kunga moke, eh? Mpona eloko nanga mona osala mikolo, bolingo ekomi bololo, bersi asele bololo, love no ekomi bololo, nana kaja e nga mokati mbila likolo ya nzete, nga na mata na lugamba mpona buka mbila e mbilangani ya tata Nzambe asala epesa mafuta boya oyiba pamba kua wana. Babiloko nanga eza na studio, naza en pleine studio na préparé mwa single, mwa maxi single nanga moko boye, eza na trois titres et voilà. Et titre ya liboso eza bolingo mafuta quoi, bolingo ya mafuta, donc bolingo ya kitoko. Et puis deuxième titre eza squelette. Donc squelette etambolaka te, esengaka mai, makila mpe misuni. Calcul love ekomi négatif. Bato bamona na bainternet bazwaka baplan oyo boye, master moko boye kote wana, soki mpe bina wo, soki wapi, ayebi yango pamba. Ok, merci, merci. Nayebi ke mbala nsima ntango mosusu tozwa émission mobimba. Ouais, mbote grand journaliste. Malgré tout, mama toyebi te kombo. Ah, mama Meta, journaliste international quoi. Ouais. Tongi toyeba kombo no nani? Ouais, ngai Kojo Rabi Koko Masaya, Congo mobimba, donc bayebi déjà ye yo tina ba Europe, à Paris, bon. Tozali. Seke lelo vraiment na moi lokwa toza na libaku kaka kokutana na balanga nzembo. Question na biso ya liboso eza boye, eza mpe kaka moko ya liboso mpe yango wana mpe kaka ya suka: est ce que camaraderie ya mwasi na mobali ezalaka? Ouais, kicamaraderie ya mwasi na mobali, bon, ezalaka mpe na bacondition nango, ezali bon. Mosusu ezaki ya tokolaka bana mike, tokoli, tokozala biso bacamarade. Mais oyo ezaki ya yo tokutani mpena kicamaraderie mpena wana, ezala mwa mpasi, mpo mingi ezalaka bolingo. Ndeti motu lokola ngai, exemple Kojo Rabi Koko Masaya, camarade na mwasi, est ce que batia pondu na ntaba esika mo nakokoka yango kaka te? Donc nayebi te quoi. Donc nayebi te, mpo na nga mpena kicamaraderie ya mwasi na mobali mpena nakoka yango te, mpo basi bana makambo ebele, ataka bango balia mbuma liboso. Ok, merci mingi. Par rapport ya question na biso, est ce que osala elomo mpe ya mokie oyo ekokende mpe kaka na question na biso topose? Ouais, Afrique mbona 3, nazosepelisa kaka na eloko tokobina lelo. Petit azalaki koleka, nabengi ye, alobi na ngai azali na presse. Après nsima mikolo azwi zemi, akomi lisusu, akomi na retard. Retard combien de mois? Petit azoyebisa nga koko ya 5 mois seulement. Mwana okobota, opesa nkombo na nga Rabi Koko Masaya. Ezanga ezanga, bato bayebi, bayebi bolokanyama, bolokanyama, bolokanyama. Petit kotelemu nazo ntango zibana ezanga bayiba. Ok, merci. Mwa mbote moko to mibale. Ouais, mbote pa Eric Kenzo Misapi, Beken Masoko, donc DJ international, ouais. Petit na ngai ya motema, donc nayebi te, bébé Viali, donc na mosika quoi. Donc braza ya bino yango wana. Merci. Mbote papa. Mbote mama. Tolingi toyeba nkombo na yo nani? Kombo na ngai Eriki Kenzo Misapi ya talo. Misapi poani? Nakataka suki makasi, donc koleka tout le monde, nakolobaka bongo na ndenge na nga. Ok, merci mingi. C'est que vraiment yo motuna wana mpe eza vraiment bien mpo na yo, parce que okataka suki, okata basi, ozokata mibali, oyambaka mpe bato ya ndenge na ndenge awa na kati ya salon na yo. Tolingi toyeba, est ce que kicamaraderie ya mwasi na mobali eza mabe to eza malamu? Ah, mama, en tout cas question wana otuni eza mpena, eza question moko ezolakisa déjà ke mwasi na mobali bakozala esika moko te. Yo talaka mobali nanu, par exemple mwasi na ye balali esika moko, mobali asimba mwasi te, so mona yango esalama te. Donc camarade ya mwasi na mobali ekozala te. Nga camarade ya mwasi na ngai amemangaki camarade, mais ti tobima na ye, ozomona, donc nakondima eloko ya ndenge wana te, kosimba te. Basi ba bandoki, le plus ndoki, mobali kuta kozala na idée ya kolinga ye te, mais ye mo azosalaka de façon alinga. Donc camarade ekosimba te, mama. Nga na confiance ya basi te. Tozala camarade na biso so mibali, ça va, mais mwasi mpena, tala pena ndeti yo boye, so na moko makambo ano mo teke ti suka, soit nakoma pédé, soit yo komi lesbienne propre te. Donc mwasi aza mwasi, mobali aza mobali. Donc question wana pena otuni eza mwa pasi, eza mwa pasi mpenza. Mpo na nga camarade ekozala te. Ok, merci. Mbote, mbote papa. Yeah, mbote, mbote mama journaliste. Ouais. Ah, toyi toyeba kombo no nani? Yeah, kombo na ngai Fira, la main d'or de Luanda d'Angola. Ngai yo. Oza pe mutu ya bakota bangola kuna? Yeah, eso puramente angolano, eso de Luanda même. Yeah. Okay. Donc c'est que tobanda orépondre biso na lingala po répondre biso mpe na portugais. Congolais 100% d'origine, mais navanda na Luanda, nayaka natali bana, famille, après nazongi. Baoyo baoyo oyiba babord na mboka na biso te, babien na mboka na biso? Te, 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 ngai aza congolais, puis naza lokele na moto akisangani, naza congolais. Ok, merci. Question na biso eza boye: est ce que camaraderie ya mwasi na mobali existaka, ezalaka? Bon, pour moi, en tant que na baexpérience oyo toza nango déjà na vie, mpo na ngai kicamaraderie ya mwasi na mobali ezalaka te, parce que bazali donc c'est-à-dire tokoloba na sens que eza na deux sexes différents, deux sexes différents, donc bakozala, c'est-à-dire bakozala bacamarade te. Donc sukasuka bolinganaka, bokoma mwasi na mobali, du fait que bozozala mikolo nyonso, bomesana, ti omonaka bolingani, ezalaka te. Tozala na bacamarade mpo mwa mpe camarade mwa mobali, botambola tambolaka na ye etu mpe bolingani mpe te, okende mpe cope no mpe boke na ye mpe etu. Sikoyo mpo nini yo olobi kaka ke non, sukasuka bolingana? Seke yo nde ozalaka faible? Non, nazalaka faible te. Nalobi yango auparavant ke eza deux sexes différents. Donc du fait ke nga na mobali, mai na makila ezali ezotambola, tozalaka na mwasi aire nyonso, mikolo nyonso tozalaka kaka na ye, tokolingana kaka, tokomaka mwasi na mobali. Sikoyo bandeko oyo baza bakama baoyo sikoyo bandeko na biso ya basi na oyo ya mibali oyo baza bacamarade, okoyebisa bango nini? Oyo baza na kicamaraderie ya mwasi na mobali, ah, mais oyo ngai nakoloba kaka ke non, bon, soki baza kocontinue na bandenge moko boye ya kicamaraderie ya kimwasi na mobali, mais mpo na ngai nayebi ke sukasuka kaka mbebe ekotaka. Pour éviter ça, donc vome kaka mibali na mibali bazala, basi na basi mpe bazala na kicamaraderie na bango. Donc tokosangana te, phase na neutre esangani. Flamme Kapaya. Ok, lancez ce message non? Réponse un peu c'est en portugais. Na portugais bon, na portugais bon, ah toza na Congo. Toza na Congo. Autant na monde entier. Na monde entier? Oui, autant na monde entier. Na monde entier bon, par rapport ya bato towana wana Kin, est-ce que bako comprendre makambo? Bato Congo ka te po émission eza internationale. Yeah, eu tô falando assim, amigos do mulher com com homem. Não faz isso. Agora deixa só com mulher com mulher, homem com homem. Só. Yeah. Ok, merci. Mbote papa. Mbote mama journaliste. Toki toyeba kombo no nani? Kombo na ngai ezali DJ Josue uh, Seba Maniema. Ah, oza DJ. Ah, eh, donc lelo mpenza kuna okutanaka na bato kaka. Donc okutanaka na bato ya makambo. Question na biso eza boye, est-ce que camaraderie ya mwasi na mobali existaka? So eza malamu, oyebisi biso oui. Mwasi na mobali bakozala bango na bacamarade ya nango mabe te. Soki mpe eza mabe, opesi biso raison oyo ekoki kozala mabe oyo ba mwasi na mobali bakosala camaraderie te. Mais sikoyo na ngai nakomona yango kindoki, nakobenga yango ma kindoki parce que ekosimba nanu te na ngai nanu navai na ngai boye, nazwi camarade moko ya mwasi nalalaka na ye nalamukaka donc nakosala vraiment masumu. Donc aso na ata naza pasteur, donc nakosala ma masumu na eloko wana boyebisi nga. Donc lisanga wana nao namona yango te na monde. Donc baoyo basala yango sekema baza bandoki. Yango tokoma koyoka na ba États-Unis, mibali mibali baobalana, basi na basi bazobalana, eza archi faux. Donc nakolinga yango te banda lelo ti loyi. Malamu kutu ko balongola nga kaka na mboka oyo, nakende soki na okeya so mpe nakokende soki libela, nakende kaka po nanu namona makambo ya boye te na vie na ngai, nakosalelaka yango te, ekosimba te, jamais, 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 jamais ekosimba te na vie na ngai. Na yina yango na jira na vie na ngai. Donc ezala camarade ya mwana moke, ekosimba te, na okende prison pamba. Ezala ya mwana moke, na okende prison. Donc ekosimba te, ekosimba te. Ok, merci mingi vraiment. Moi mbote. Bon, napesi mbote na famille Lutete et puis napesi su na Bruno Kiala, Eric Misapi, le baron Koko Masaya Libanga d'Angola. Ouais, merci. Ok. Ah, mbote. Mama, tokoyeba kombo no nani? Mama Bernadette. Ok, merci mama. Mama, motuna na biso eza boye, est ce que kicamaraderie, bino mpe boya bamama, boza na mwa expérience moke, mwa expérience ya mwa mingi par rapport ya bamakambo yango, est ce que kicamaraderie ya mwasi na mobali eza malamu to eza mabe? Camaraderie ya mwasi na mobali nano ezalaka te. Ezalaka te mpona nini? Raison nini? Tala kaka mwana mobali na mwana mwasi kovanda esika moko, ezalaka kitoko mpena te. Bozalaki camarade, esimba te. Ata nde ezalaki yo, bana bazokola siko, so oza na mwana na yo ya mwasi par exemple, aza na camarade ne ya mobali, okabola bango? Wana nakoki mpena kokabola bango te, mpo nazomona baza bana classe quoi, baza classe moko wana, collègue na ye. Mais yaki camarade ke oyo botambolaka place moko chaque jour, wana mpena na kondima yango te. Ok, merci mama. Mbote papa. Oui, mbote. Tokoyeba nkombo yo nani? Donc yo kulia bato baotala, bato nyonso déjà bayebi, mais se présenter car. Ngai Mani Nasala, oyebi ngai naza artiste comédien. Motuna na biso eza boye, surtout na bino mpe bacomédien, bandeko na biso ya masolo, est ce que camaraderie ya mwasi na mobali ezalaka to eza malamu to mpe eza mabe? Eza kutu ya makasi, eza eza mabe. Pourquoi? C'est camarade équipé te, mwasi to mobali non, mwasi aza mutu, ngai mutu, pourquoi tozala camarade te? Eza kutu ya makasi. Ah ouais, nga mpe naza na camarade ya mwasi, tozalaka, tobimi mpe, tolie, tomei, tozongi na biso ndako, c'est ça. Ezala nango ya mabe te. Mabe par rapport à quoi? Ok, merci mingi, merci vraiment. Tosepeli mpo na ye abikeki camaraderie ya mwasi na mobali eza nango mabe te, vraiment c'est ça. Ya mabe te. Nayebi na ami na moko Shiko Mondele, aza na mwasi, aza na camarade ya mwasi, balingala makasi fio nyonso yango lia, abengaka Shiko. So bamasa abi peto alelaka yo, fungwama, ah, fungwama oyo nzoka batiaki na erreur, nzoka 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 misa wa momena azoki azoyema vrai ami. Donc kuta tika basi mpo na ye azoya ami, mais asaka erreur ake fungwama ti lo baloba na so te. Mo eza mpasi mpona oyo mingi baoloba ono soka soka bakolingana obi na vie. Soki moto bokanga deya bokanga nde makasi mpona olinga ezalaka mpasi mpona bane teme eza mpasi moto oyo kolinga oyo bomonaka bomonana rare soki olingi ye akobona mais oyo soki omesana omona soki banda olingi ye soki bokonde bandeko eza mpasi. Donc c'est ça. Ok, merci mi. Bonjour maman. Bonjour. Ay mama, tokoyeba kombo nani? Ma Mélanie. Ok mama, merci mingi. Mama, motuna na biso eza boye. Est-ce que camaraderie ya mwasi na mobali ezalaka? Ezalaka te. Mwasi na mobali ba camarade te. Est-ce que tabana pondu basakisa yango esika moko? Mwasi na mobali camarade ezalaka te. Mwasi ana camarade na basi, mobali na camarade na ye mibali. Sikoyo soki basali kicamaraderie, eloko nini ya mabe eza na kati? Soki basali kikamarade, eloko ya mabe ekozala ekoma neti kola bakomi mwasi na mobali. Yango kikamarade yango soki basangisi kikamarade wana ekomi mwasi na mobali, ya soki kikamarade te. Merci mingi. Merci mama. Mbote mama. Mbote mama. Tolingi toyeba kombo no nani? Kombo na nga mama Obi. Ok mama, motuna na biso eza boye, est-ce que kicamaraderie ya mwasi na mobali ezalaka? Kikamarade na mwasi na mobali ezalaka te. Mwasi na mobali bazalaka kimakango. Kikamarade ezalaka te, bazalaka mwasi na mobali bazalaka makango. Bazalaka. Soki oza na mwana na yo ya mwasi aza na camarade na ye ya mobali, okabola bango? Na okabola bango po ekokoma libala. Ok, merci mingi. Mais Merci mingi na bino nyonso partout dans le monde bande kolanda biso en direct ya Congo Gold Télévision. Babi nyonso ebandaka malamu esukaka pe malamu. Napesi ba abonné na biso nyonso ya Congo Gold Télévision. Merci mingi pour la fidélité na bino, pour la confiance na bino, bozo continuer toujours kopesa nga awa na chaîne na bino ya Congo Gold Télévision. Merci pe na ba fan na nga nyonso ya monde entier, vraiment Meta Immortel alingaka bino mingi. Donc naza naza toujours sur scène, donc nazo continuer toujours, nazo bunda bunda toujours sur scène. Babi, restez toujours branchés sur votre chaîne préférée Congo Gold Télévision. C'est parti. Décor! Décor! Pesa nga no 2000 napesa ye naza yango. Bapesa 2000 oyo otambola oza ata na eloko te. Naza na eloko te mon frère. Nazotambolaka tambolaka kaka kotambolaka ta banda na bandaki mbongo nyonso nazali na yango esili na bapetite na bamoto. Mon cher, libala na nga eza lobi. Sikoyo naza ata na eloko te donc naoluka place nini nakodefa mbongo ya interet ebongo bandeko na nga baya libanda baozongisa. Nga kuna nakanisaki oloba te nazotambola mpo sante kita. Bato ya poto nde batie nga na erreur, bayebisi nga baotindela nga mbongo lobi. Bango kuna baa na mbongo. Bango kuna baa na mbongo na maboko. Okozwa yango? Nazwa yango wapi? Soki olingi osomba biloko te, place ezali oyo bakotyelo biloko wana bayebi yo kati na ndako mo. Ah, tika biloko ya papa mana na mboka oyo makambo wana ezalaka. Tala eyenga bazosi eza oyo ezosokipela makambo wana, tala ngana RMT multi service nakoloba libanda te yakoyoka badeta. Receive Money Today, RMT en sigle, multi-service, Mosonge ya ba Congolais ya RDC pe ya poto atie na disposition na bino ba service ebele ya qualité na rapidité pe fiabilité. Tinda mbongo en dollars to en euro na RDC pe Angola à partir ya Europe to ya Amérique kaka lelo, libota pe ezui lelo sans condition avec service ya remise express ti na domicile to par transaction mobile. Notez bien, na Angola RMT Multiservice azali kopesa mbongo na dollar et non en kwanza. Otindi dollar, ozui dollar. Omoni maison, omoni oyo ya ngai, nakomema ngo nga moko te, mutuka ezali. Oyoka oyo balobaka na français livraison à domicile, elakisi nini? Bayo otikela yo na ndako. Loso, huile, donc nyonso oyo ekosala feti na yo ezala malamu, okuta yango. Ah, decor. Nga nabengisi 400 personnes, biloko moke boye ekoka 400 personnes. Wapi basoso? Tala kuna, omoni depo nyonso olukaka okuta yango awa. Et puis ata moto alaki yo wana aza na poto, atindela mbongo te. Ezopesa numero na biso. Asalelo kaka commande. Omoni nde oza monene boye. Evite otambola tension okango na nzela okokufa. Vanda na ndako bakoya kotikelwa yango. Zokolo tya na nzoto. Eyenga awa okokuta nyonso. O biloko batekaka spécialement na poto. Eh, na Angleterre. Bateka mpe biloko na bango. Mais sikoyo ngai nazalaka su na carte électeur te. Ah, petit problème. Oza na code no, ozwi mbongo na pete. Olingi kokutana na RMT Multi Service? Koma na adresse oyo mpe benga na ba numero oyo. RMT Multi Service. Lisungi ya baye baza libanda na baye baza na kati ya mboka. Ah! Napanzani. Panzana te. Pour être informé de chaque mise en ligne de nouvelles vidéos, abonnez-vous sur Congo Gold TV. CGTV, CGTV, ba mama, CGTV, na ba papa, Michel Mayabo. CGTV, biso nyonso, CGTV, Afrika, CGTV, na Europa. Ba émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse. Tokotala ba mama na ba papa.